Pour vous informer, pour connaître l'actualité mondiale, branchez-vous sur RK2 Bruxelles Télévision. Tous les sujets qui défraient la chronique, c'est sur RK2 Bruxelles. Abonnez-vous massivement. La politique nationale et internationale, le sport, la société, la santé et toutes les informations culturelles, c'est sur RK2 Bruxelles Télévision. Abonnez-vous massivement, vous ne serez jamais déçus. René Cabassel de Bruxelles, mon partenaire efficace. Kolonga yeyo naye moto na milango yo naye moto na ekobo yo naye zalisala kati nanga motema ya siga mimonisa na kati nanga bizaleli ya siga nandimi yo na motema na ngai nandimi yo na mabanzo na ngai nandimi yo kolonga yeyo moto antima Bote mingi bande kubalandi RK de Bruxelles avec mon boss René Cabassel de Bruxelles mobile ya mundu un bon tonton ici koza bambote belé. Bienvenue dans votre tranche d'animation passe partout avec un des serveurs de Noboningaka. Nadia Bitambula mwasi ya Kingo Mwambe na sala kamusala o Nobo Sengaranga. Nabi sekibino ngana koki kotika fatite na zane jusqu'à le fini. 100 jours tozo continuer na na biso ya 100 jours. Lelo naza na kati ya sorte muto ya popage bino bomoni ndenge na wuta ki banda na se na kiti ti ne na ye awa sorte muto c'est sila mais si lelo tozo comprendre sorte muto sila mais sorte muto mitukele kakate to ebite le pourquoi yango na ya kiti na popage na ko solola na bana ya popage po eza esika na bango bakolela bango mutu bayebi eloko nini ezo oyo sengi teke si lelo mituka ezoleka te pourquoi mituka ezoleka te na sorte mouton yango na kiti sur le terrain na popage na solo na bana popage bango nde mutu bakoclaircir nga na yo eloko nini oyo si lelo sorte mouton sila mituka ezoleka te pourquoi nayebi ke bopozaki bakestion trop bana poto botunaki bakestion na mingi sorte mouton sili mais misala nyonso te sili mituka ezoleka te bambouteillage ezocontinue kaka toujours na nzela popage pourquoi toza wana tokosolola na balandi oyo nyonso tu balingaka RK de Bruxelles na bokontinue kosabone avec Nadia Bitambula mwasa Kingo Mwambe bokozala desite na tranche na ngai ya passe partout nayebi ke esi boza ya kosepela na ye kosepelisa bino mpo nasalaka mposa mitema na bino je reste continue na ngai tosala bainterview na bana ya popage nayebisaki bino nazosala mosala na kati ya popage naza na sorte mouton nayebisaki bino nakosolola na bana ya popage ezokola oke voyage mboka wana première fois koma fo luka osolola na bakolo mboka mutu bakoclaircir biso ndeti naza na popage naza na ndeko na biso ya moto asala awa na nzela popage bonjour nde bonjour maman boni bien maman ovandi na popage awa navandi na popage awa sorte moto esesila eloko nini ezopeshe bato mpo mituka eleka bon mpo na ngai namoni esili kala mais na minute oyo tokomona bamituka ezoleka te na se wana bakangi mais na se wana nanu basilisi yango te mais toyebi nini te ke ezoleka te mpo ya nini je me demande pourquoi que mituka wana ezoleka te totuni policier moko avandaka wana totuni mpo ya nini mituka eleka na so de moto te alobi boyi alobi ke nano omoni nzela ya na se oyo nano basilisi yango te mpo mituka eleka
po basilisa nzela oyo na se po bafongola moso de mouton. Po bafongola sauce mouton. Siko likambo nini okoki koloba na président na biso Fati Beto po na nzela oyo? Oui, donc là nalobela président na biso Fati Beto ye alandelaka makambo oyo po nzela oyo efungwama parce que tant tozoloba bosiko otali kuna bambutiage bamituka ekangami wana moyen mituka ekendeleka eza te yango tosenga eki alandela makambo oyo nzela oyo efungwama. Merci balandi ya RK de Bruxelles bozo mona nazo continuer ba interview nanga naza na nzela ya popage boyo ki bande konde bazo réclamer bambouteillage zo continuer je reste tambusanga to solo la vraiment na bande kwa popage ezamboka bapaya ndeto komi bango nde mutu bakoyebisa biso ba paso ba mona kana nzela oyo naza na ndeko mobali. Bonjour. Bonjour maman. Bonne. Bien. Okoki ko présenter balandi o bazo landa yo bayeba yo. Bon, comme on a Christian Kabongo. Avant tout pour aux environs, il y a quartier Pompage. Merci beaucoup Christian Kabongo. Christian, Nzele Cécila. Sukoti lelo bana nyonso ya Afrique mobimba mokili mobimba monde entier baningi bayeba que Nzele Cécila meti lelo mituka zo lekate pourquoi? Bon, Nzela oyo ndenge président lingela ki basalela ngo, iza ndenge et basalela ngote. Donc selon ma quête na ngonde ba bimisa ba ficha on quelque part liboso wana parce que neto monela ki yango na maquette ndenge zalela ki eza ndenge ezati donc ba tiaki kutu ba podium dernièrement non président ko inaugurer sur des moutons arrivé le jour en hôtel président qui maka mususu ko inaugurer en hôtel ba pesa la raison que non selon ndenge ba lingela ki ezalela il a bon côté ya moni que ti lelo pe président qui part en hôtel aya ko pe ko inaugurer en hôtel pour tout ce bazar moni ndenge nini eloko ya saute de mouton et ils ont créé ba embouteillage mo liboso donc moi ezate o ezali lutte principale pour Matimboudi donc ba tout ce ko kende mbudi il fallait ba matelara pour ba kende mbudi donc komisko ba katelara moi nzela moi mukuse za wana nzela ngo peza malamu te za mabulu donc ils ont créé embouteillage soko ba luki okutourner kuna liboso mona ndenge nini ils ont créé ba embouteillage donc ce qui va fongoli en hôtel liboso to kende na habité sur mamuni susu ye la biso andeko Christian lobani no rolo bana président so Fati Beto pour nanzelo bon le bezaka que non batunaye o il fallait basala bo basaki eloko yo baloba que non bon ba pesa ki bango ezaki muke ya basali musala par rapport bon ba pesa ki bango donc raison on ba pesa ki donc il faut kaka ameka suko revoir ba so mbongo po ba aussi sango po ba libérer nzela sinon te ma plein donc baluaka ndenge ni ba aussi sango ndenge président lingeli yeba pesa ka mbongo ndenge bango bazo ko conditionner aba so mbongo ba site saboro so ba sisi yango neto ma so impact nango ndenge za ba fantaisie ko kumo bomona et en sens te donc eza elo mo sans valeur mais to ba valeur nango to ba ko fongola ngo de ba to so comprendre que non et loko yaki pona ko déboucher peut-être en bouteille za ka liboso na pompage. Merci ndeko Christian Gires to continuer to kende ti côté ndeko Christian biso côté zo créer mo embouteillage ebele bo mona ba embouteillage yango to solo après en bandeko ba vandi kuna ba taxi biso ba passe ba mona na nzela. Bonjour ndeko. Bonjour. Bonne. Bien. Okoki ko se présenter balanzo ba Holanda yo bayeba yo. Ngai kombo na ngai Jeff naza monteur to bulaka na pompage. Bulaka na pompage. Ndeko Jeff nzela na biso ya pompage ya sorte muté c'est sila mais eloko ni ezo sala po mitukeleka ezoleka te ezo dévier embouteillage makasi moyen po mitukeleka awa eza te ezo dévier côté kuna na katikati ya batu ezotia bambouteillage makasi moyen eleka na likolo wa eza te mais sorte moto esila po ba inaugurer yango eza te po bato baleka. Siko liloba nini okoki koloba na président to Fati Beto po na nzelo? Bon toloba na ye kaka aya ko inaugurer esila tomona esila asali musala bien aya ko inaugurer bato ambuli kuna ba souffrir ba ya koleka balekaka embouteillage esila kolie batiaka embouteillage katikati ya bato banzela eza te mais bakangi moyen bato baleka wana eza ndete aya kofongola afongola bato balekaka. Ndeko Jeff oyebi que épidémie eza en mboka? Toyebi wana toyebi. Oyebi? Est-ce que okoki koloba nini na président biso Fati po na malade de côté biso ya corona? Bon tokoyebisa mokonzi kaka asala ba précaution oyo balobaki ke to s'écarter se protéger na maladie ekota te mais to atia kaka ba précaution wana bato balanda ngo
moyen ke bafongolela baactivité nyonso ezonga bato babulaka bazwaka mwa mbongo nde wango. Oyebi ke information lelo balobaki ke babati 15 jours oyebi? Wana toyebi mais esali biso lisusu pasi ndenge nini bakola kako lelo esila lobi bato bazonga baactivité mais bazongisi bo babakisi lisusu esala biso pasi konyoka mato onyokama bandako ya bato kofutela ndenge nini mai koto oyo totia mpenza mulunge makasi tokokoka lisusu te bafongolela biso baactivité ezonga bato babula bazwaka bambongo ndenge ezalaki. Merci Ndeko Jeff, je reste la main d'or to continuer na musala na biso to kende sika bandeko balobi embouteillage là to solola na bandeko misusu. Oui, bonjour maman. On s'est présenté bayeba yo balandi o bazolanda yo bayeba yo sozanani. Ayi comment on monsieur Jérémy. Ndeko Jérémy on va na pompage. Oui, toza na pompage na commune Monga Fula siko. Ndeko Jérémy, soit muté c'est si la mati de l'inauguration nango si le salamate. Ce mouton est silité, ce mouton est silité, ça n'est pas inachevé. Parce que il y a mboka, balinga ba sali over chilombo, bazaki liboki ya mbongo bakena ngo po ba s'enrichir. Pendant que ba misi mbongo po ba silisa misala bango balingi ba kota ngo na ba poche na bango, ote détournement, ezaki détournement te me ba ibaki. Po ba sali ka over chilombo 2023, ve ba congolais ba inae. Mais ba quoi la mi déjà. Olobi ke bayini ya Congo bayibi mbongo ma mituka ezoleka te si lelo mituka ezoleka te toyebi te le pourquoi osolobi ke bayibi mbongo siko okoki koloba nini ke pona ya président na biso Faci pona nzela solution nini okoyebisa ye pona nzela oyo mituka eleka nde nini sauce mouton eza inachevé po mituka eleka esengi ke sauce mouton esila. Si vous avez chef de l'État abimisa lisusu mbongo basilisa misala oyo. Mais tosenga na yepe. Tout le monde mbuma ko pola wana ba malala ko poleza pene na ye a évacuer yango pour travailler peu bien. Et là tosenga yango wana. Ndeko la visa zolo ba makamba très important ça passe na mawana sekipo naza vraiment na esengo te salinga passe ça ko seka ya passe ndeko yebi ke malade eza na mboka. Oui, tu as dit que le coronavirus est allé, les Congolais sont déconfinés. Bon, tu as passé un moment difficile, tu as dit qu'il n'y a pas si mal en passe. Azala monté mamawa, déconfiné Kinshasa, l'activité zonga, même pas si zonga vraiment n'engezalaki mais minimum. Et puis obligé na Congolais nyonso ala takashine nae. Que c'est un peu de confinement pour confinement simbaté. Oyebi ke lelo babakisi 15 jours. Hey, veut-il mo mangana attention. Na mo pe na ke chef d'état za po sangana sala AVC na kufaraka. Na mo na bonheur mboko te. Ponga na be ke lundi bazo déconfiné. Mais est-ce que ne babakisi 14 jours. Mo te balu baliwa ba congolais. Eh to ke na pillage po to na short to ko piller ba indien. To ko piller ba ngoto zo akolia mama. Tu ça te. Koki koyebisa mokonza mboka nini na 15 jours abakisi. Bon, tosengi nae vraiment monsieur le chef de l'État. Tosengi nayo zala un peu clémence. Mais quand tu as diminué dans nos mesures, ba meka ko déconfiner pour to kate biloko ezoto tate. To kufa dollar de commune à 19 points quelque chose. Et bundela made c'est commune à 3000. Biloko zo mata c'est comme mata. Quand même faut trouver une solution pour me déconfiner to kende tiap. Oh bozo luka ke moka ezika to comme na Sodome na Gomorrhe Tony. Pas me trouver solution pas déconfiner pour simbate to ko ta revivre te tani na kondu. Na ça qui vous était. Hein monsieur le président. Pas déconfiner pardon vraiment. Que c'est na déconfiner vraiment. Merci beaucoup, je reste continuer to soana ba mama o bazoteka bango pe ba loba mwa mukie ba mona ba pasi oyo bango bazomona na nzela koteka na bango na ebite soki mama koki ko loba pasi azomona difficulté oyo azomona ndenga azoteka awa na wenze ya popage. Bonjour maman. Maman na loba nini ngai Mama to solara mwa mukie pona makambu ya sot muto to sola pe a propos ndenge ezoteka boye ndenge tokangami na bandaku
wenze ndenge nini ezali wenze eza pasi bisika kotekila eza te kolia pasi bana babeli bamosusu babeli bakwacha kor ndenge toza awa mawa tro eza pasi koteka ya biso bamama na kati ya wenze mwaye toteka eza te bazobenga na biso air nyonso mwaye koteka eza te esili mibali mosala eza te na kisasa olie biso basi toluka bamibali bavani na bandaku biso bazobengana na biso na wenyi mwaye koteka eza te pasi kaka liloba nini okoloba ya chef de l'état atale biso likambo oyo batika biso toteka atika bino boteka mama oyebi ke toza na maladi na mboka toyebi mama maladi ezali malade eza na mboka siko liloba nini okoki koloba mpona chef de l'état mpona malade oyo mpona 15 jours abakiseli biso susu wana nazangi liloba kopesa bopesa bapapa bazotala baloba mama azangi nde liloba koloba ndeko mwasi okoki koloba na président nini na 15 jours abakiseli biso 15 jours wana biso elo déranger biso eza nini koteka na biso na kati ya wenza pompage oyo ata bapesi 15 jours wana kashine eza tomigarde na kashine me batika biso toteka mpona bakangi baplace bando oteka mibali babando bima lisu te ifale batika biso toteka mpona nini tobokola mpe bana na kati ya ndako na mibali na kati ya ndako me tomigarde ka na kashine sikoyo okoki koloba nini mpona chef de l'état na 15 jours abakiseli biso susu tosepeli na biso te tomoni ka neti abomi biso chef de l'état abomi biso mpona ezala bongo tobima toteka koteka eza nango te mbongo ezomonana te tokobika ndenge nini atika biso tofanda na biso papa so maladi wana ka mutu na mutu amigarde na kati ya ndoto na ye amigarde na ndenge na ye bakashine bayebisi babimisaki biso kashine mpona mutu amigarde tolanda na biso ka bakashine me atika koboma biso na kati ya mboka mpona nde baza mosusu boye leta ayebi biso te tosala tobika na koteka bongo sakaki kashine 15 jours wana tokobika nde nini na kati ya kongo oyo bokoteka na bino ana wenza popage eza ndenge nini koteka na ndenge tokaa nde totekela wana bwende ezala bakuna bikote baso toteka mwa bafungwa boye mwa mbisakauka banini mwa toteka eza te bapolisie mbongo wenza popage eza nani wapi ezala liboso kuna ezala kuna na kati ya balabala bato baleki ebele oyo babanda oteka na zandu mpe ekangama yango tokoma oteka kaka bakwekwe boye kwekwe yango nde eza bia te baobenga na biso kaka toteka balabala kaka mama namoni mama azoloba bien mama yozokimoni akimi na ye azoloba na ye me bapese micro mama akimi oyebi te soki mama azobangani kasi oza maloba koloba oyo ozoloba wana loba ngo chef de l'état yoka na maloba no wana akoki kozwa solution mpo boza na wenze te bozoteka na balabala bonjour mama awa na pompage toza na wenze te toteka na balabala toteka liboso église ok epekisami koteka liboso église mais tozoteka liboso église mpona nini wenze eza na pompage te nde yango wana bamama milenge basi babimi na balabala mpona koteka esengeli basalela bato ya pompage wenze esengeli wenze ezala mpo ete bato nyonso babanda koteka na wenze mais tokoma koteka na balabala mpona nini wenze eza te esengeli toteka na wenze basalela biso wenze mpona makambo ya maladi oyo bazokobakisela biso 15 jours mais tozokomona solution ya likambo yango te pasi ezali na kati na mboka mais koli ekomi na pasi kobika na pasi esengeli sikoyo mokonzi ya mboka azwa solution mpona likambo oyo po ete kimia ezala na mboka po ete tozokomona ndenge tokoki kovivre esusu te biso nyonso tobimi na balabala nezalaka te bapapa na balabala bamama na balabala bakoko na balabala bilenge basi na balabala ezalaka te esengeli basalela biso wenze mpe bazwa desizio ya likambo oyo ya maladi oyo po ete koma na suka po ete bato bazala na kimia. Merci beaucoup mama bino moko balandi na ngai boyoki eza Afrika mama tokoki kosolola na yo. Bonjour maman. Bonjour. Maman, on va na popage. Naza na popage, na sorte mouton. Na sorte mouton. Maman, to so na popage sorte mouton, bo to so na malade ekoteli biso na mboka. Sorte mouton sila mati le mi tukele karate pona nini. Bila mo boyiba ki mbongo te. Ya sorte mouton yango ezo sila te. La population tande tozo nyokama. Toteka na balabala, nini pe ezalaka te, libosa de église. Mai pe ezalaka te, kura kutu passe, sorte moto kutu mwa kolobeza te. Mais nyonso to nyokama na sorte moto.
Bozono comme la sorte muto maman webi que na mboka na biso maladie ezali. Maladie nini? Maladie ya corona. Eza wat? Na RDC. Et pas wat? Mais maladie ezali maman yo zo boya ke maladie ezali. Na moni yango te siko na koyeba ndenge nini. Ezali maladie ezali maman na ba hôpital bangalema ba hôpital no soto ebi ya minene ezali. Tozo yo ke ezali to komona yango te mais kashine tozo lata. Ah kashine ozo lata maman. Siko koki koloba nini na président na biso Fati pona 15 jours abakseli bato. Papa zo luka biso liwa. Ba mama baba ndongo luka. Zando yango na toso neti biso tala dollar emati. Biloko toso makana dollar. Dollar ezo mata. Ba papa pe bazo sala te. Passe koti na banda. To yebite moyen ni to sala. To kufa na biso kaka. Nombre ya choléra mata nango. Na ya bato bazo bela na ya choléra. Ah papa mokonza moko tala biso likambo oyo. Ba fongola zango. Ba tata bazonga basala misala. Ba pesa ta bakashi ne balata. Bazonga misala. Po boye biso la mama to beli maboma. Tozo kokate. Biloko to somba dollar tous les jours. Ezo mate kitakate. Ezo bombo na biso te. Ba tout tambo na biso la valeur. Fra congolais. Oyo moze atike la biso. To tombola yango to lungola na mbonga ba paya. Tala vipas na minita na nzala. Maladi pe ya bana. Kise mati. Ba kiso ya biso monka na dollar. Biloko no sika na dollar mama. Bosunga biso pase leki lilobani nokoki ba na président Fati pona passe ekoti na mboka mais a trouvé solution yende aza base hein yende mutako luka biso to moni passe to pema tata lobaki nini le peuple d'abord siko biso ba peuple atie biso wapi to kufa tata lobi le peuple ngo ba kufa to kufa na nzala yemaka ya nzala nde leki kala ndo to kakala moyo kufa nzala nzamba bateli biso na maladi siko na nzala lisuto kufa to sa ndeni mokonza mboka a trouvé solution akitisa surtout dollar to ligo yoka ngote zambongo na biso te atombola franc congolais 20 000 biloko to somba il faut changer dollar so changer dollar te on somba te passe ayo ke la biso ma wana pompage so to moto aya ko fongola biso nzela mu pepe kota to za ba kaka Mouton et son mouton passe à faire la biso nzela. Merci beaucoup, j'ai maman aimé dollar, yo comme aimé dollar mon boy no pe dollar ango. Ah merci beaucoup bino mo Monique. Ndenge na solo lina bana ya popage bo moni ne baleli ba passe na bango, ba difficulté na bango o ba mbazo mona na nzela ya saute mouton ti lelo et si la main Barnogirango, te bino mo boyo ki le pourquoi de barnogira sorte mouton te. Boyo ki ndenge ba mamba baleli passe komi ebele na mboka papa ndenge zo batsa mikolo. Ozo luka bango ba kufa. Papa loba ki nini? Le peuple bozon si déjà na ndako de peuple d'abord. Na lingaka bino to na lobaka ngo bino na ndako bozon saka le peuple d'abord. Papa loba ki yango. Tala peuple. Soko tali peuple te nani ko voter yo. Peuple ka muta vota ki yo. Base nde likambu ko boma base te soto bomi base muta ko voter yo to yebite so banani ba ko voter yo papa za na souci ya peuple tala peuple nde ngazo souffrir dollar ezo mata se ko mata yo moko voma beta ta tour ndenge zalaka o tala mboka ndenge mboka ezo tambola papa zon sama mutema sima na 15 jours o batseli peuple ko kokate mibali bazo sala te ba mama bazo luka mais ko luka ngo susu ya pasi wenze zate zanda munene kangami mais zanda munene kangami si lelo solution bazuite mais nako kita liso prena zandu na zula mine belema ya zandu na ndenge ba mama bazolela bazana place ko kende te ba mama ba komi koteka na balabala lelo soki mutuka ya accident ba ko kufa papa Fati beto na ebike oza papa mutema munene oza pona peuple papa lobaki le peuple. Ah, merci beaucoup à mon réalisateur Jires, la main d'or, Mobali ya Mwindu, et Sikazali Bambote Bele. C'est grand merci de vous montrer dans la télévision na bino. Sikanya surtout vous avez ça. Merci na Jires, la main d'or. Merci na mon boss René Kabasele Mobali ya Mwindu na kati ya Bruxelles et Sikaza Bambote Bele. Merci beaucoup na Pervie na ngamoko mo respecter Mobali à sa hydroquinone na kati ya Suisse. Et si comme ça, Bambote Bellevue,
merci beaucoup na grand frère propre James Motoka na kata Londres comme tazo paniquer Londres tilelo viens dans la moni muta paniquer na Londres azate soki yo polingo paniquer nga kola viens na James Motoka numéro na ngango wana benga ngai et que ça langa bien merci beaucoup na grande sœur propre Marie Touzola monakati ya France fi ozaka compléter na base ya pembe sikoza bambo debele grande sœur propre salanga kaka ndengo salaka ngai petit na yo a vivre kaka mona ba quête mona ba nini kaka ndengo tilaka et salaka petit na yo bien merci beaucoup na ba fan na nga nyoso tu o balingaka nga na o bolingaka nga te bo continuer ko s'abonner na RK de Bruxelles TV. Donc vous n'allez jamais déçu. Chaque jour vous continuez qu'on s'abonner. Bateau balingaka moi si à Kingo Mwambe. Vous continuez qu'on s'abonner à RK de Bruxelles avec mon boss René Kapase le mobile ya mundu. Et si vous allez bambote belé, surtout azana posa na sa les publicités, azana posa na sala publicité pour ne lo konaye numéro na ngangwana. Boko zala jamais de savoir kina diabitambula moi si ya Kingo Mwambe na bois kité en tout cas bon limbisanga moi mukie téléphone ezaki moi dérangement naza ba dédicace na bino mais na dédicace binoté na ko dédicace bino na émission musu sezoya. Bye. Pour vous informer, pour connaître l'actualité mondiale, branchez-vous sur RK2 Bruxelles Télévision. Tous les sujets qui défrient la chronique, c'est sur RK2 Bruxelles. Abonnez-vous massivement. La politique nationale et internationale, le sport, la société, la santé et toutes les informations culturelles, c'est sur RK2 Bruxelles Télévision. Abonnez-vous massivement, vous ne serez jamais déçus. René Kabasele de Bruxelles, mon partenaire.